Na montre na ngai na somba na commerce na somba yango banda 1982 na pesa otango kokomi yo batiki yo meka ngai yo sasa ngeti na mono yo moninga na ngai yo bo meka ngai kofuta yango naziko ebisa yo masoko na ngai adendo na sombi naliya na kwanga yo otuna ngai na memi ngambo lokolo na somba ki montre tu vas payer tout ce que tu me là je crois papa na mbo siko tu n'as pas te tu connais tina que otuna ngai yere oyeba kina simba kina loboko oyo pona balusha papa ko pesa ngai mbongo naziko ebisa yo Mema yango epa ya bino nazina poste tala oje komona biloko yo okofuta yango ndambu boyete okofuta yango oje koka nini ya papa joker ata ukiyota yongo ya nini na mpaka yo na ye mwana oyo batindi ye oui asa point spécial azali metuki mbala misato metuki mbala misato yo soko yingo mekanga okokanga ite ngai na sombi biloko na ngai wana masoko ya ngai na panga na ngai na kende na lia mwana oyo soko tata na ye soko nani na ye atuni ye atindi ye atuna ngai komi ere ni ayeba kina simbi biloko boyi soko atuni ngai ere ndabosana ni natala ere biso tozaki ba témoin tomoni nenga tuni yo yo moko nde moto ozwi sani obaloli opesa ye sikoyo ya salini bozali ba témoin oui moko mutamba kosamba bino mpe bozala ba témoin mpo na moni boyo bozali na bazele ebele biso kitemo oza kope na biso tosalaki témoin mpo totonga enopona topanza yo biso yoko ba témoin de Jéhovah na posa na mona bandika na yo na mona yo te bafuta masoko na ngai dendo na kamata na kolia na ndako papa moi je suis assez combattant papa ancien combattant moi nouvelle combattante akwesi biloko ya bato mais un problème était futa yango moi je suis à double salaire pourquoi na double salaire mais ndeko elese comme ministre oyo atali makambo na biso bamilitaire mpo nafungola poshe na ngai nabimisa $20 napesa yo osomba bilei na yo ete natali lisumu osali lisumu te ata soko moke te mwana soda zeli nani soda ete nakosala mobulu nakofuta nyonso oyo esalami ya mabe afuta biloko na ngai biloko oyo yo oyo basopi oyo eza ya $20